Sommes avec l'apôtre Patrick sur ce plateau. Il a un message qui est tellement bon. Ne soyez pas trop stupéfaits. Lorsque babitumba, babiloko ya bakamwi na sapo, ainsi de suite, ozoloba bapasteur, j'ai rassemblé les chefs coutumiers au Kasai par exemple. Règne ya Nzambe ezala établi na Congo, ekoki. Là-bas, c'était comment? Peut-être jour mosusu obenga ngai na expliquer yo masolo ya pana. J'apprends maintenant, moto azosalaki ai comprendre que j'ai l'esprit supérieur na esprit ya kisi oyo aza nango, parce que soki yo ozosalela oyo kisi, oyo alobi nalingi nazala député, oyo aye mpe alingi osaleli ye kisi, c'est que bino nde bozocréer désordre. Soki lelo élection esalemi, église akozala perdante. Vous voyez, babiloko omoni ba l'église catholique a lancé des opérations dans ce pays oyo baopération ezalaki que soki l'église catholique était appuyée spirituellement, azalaki na humilité, ça pouvait mal tourner. En vérité, le régime pouvait tomber, vous comprenez? Mais l'église catholique n'a pas compris comment est-ce que l'énergie a été absorbée. Tout fonctionne avec mandat. La première chose, omoni neti biloko tozoloba ya baprésident, tout ça, nalekaki, nalobi ke de tout bateau, tout ça, même les dauphins n'est pas dans l'agenda, n'est pas dans l'agenda de Dieu. Oh. Nalobaki yango. Est ce que nazoloba? Nalobi le défunt n'est pas dans l'agenda de Dieu, parce qu'en vérité, qui est président? Ça veut dire que l'étoile du président Joseph Kabila fonctionne encore. Vous comprenez? Mais je vous dis vrai, il faut maintenant que les gens commencent déjà à s'impliquer. Yango omoni tozo contacter bato baza na baplateforme politique à tendance chrétienne mpona bino Nzambe ayebisi bino nini. Là, nous utilisons l'énergie spirituelle. Tolobi na baopposant à l'époque, naloba par exemple likambo ya papa Tshisekedi avant Tshisekedi akufa. Nazotanga quand même mutu ezali na mutu oyo le vieux Tshisekedi a dit, ozo comprendre, son proche alobi na ye ke mon cher, yo ozali na makambo ya basango, nazolamuka na ntongo, nazomona lokolo na ngai ezali suspendu en plafond pendant quelques minutes, je ne parviens pas ya kodescendre na mbeto. Aza mwana moto te po akosa ngai, abongwani mpe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi. Nalanga baémission oyo ebele ebele ebele, nalandaka tout ça. Donc félicitations. Sikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. 5 ans déjà, eza ebele, les Nazaréens, parce que avoir une structure et tenir ne fût-ce que 3 mois, ya pamba, ezali pendant mwamba te. Moi, ce que je vous demanderais, enfin, ce que je souhaiterais, eza kaka que bokende lisusu. Maman Tiffany, chapeau bas. Je sais que c'est dur, mais continuez. Baresponsable nyonso ya les Nazaréens, que nous sommes ensemble. Akite kokoma mokonzi. Biso tozoyemba. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na miniti oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo, donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti. Agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi e. Agence lisusu, ndenge esasu molongo kuna. Eh, mpona ozela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Ah, tika boye ko, yo so omona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, me nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo. Même baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi kaka biloko ya kolia. Eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah non, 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 non. Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, à face ya église catholique. Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Spain. Ah non, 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 non. Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. L'heure de la vérité a sonné, amis fidèles téléspectateurs, très chers fidèles internautes, bandeko oyo ngai bolandaka biso partout dans le monde, botika ete kimia na Nkolo ezala na mabota na bino, eumela lisusu bisika nyonso bozali. Ozali na ndako ya mosala, ozali na likolo na pepo, ozali kolanda magazine oyo olingaka kitoko, Table Sainte, oyo tobongisela bayike baye bazwa libaku ya kobiangama bana na Nzambe, pamba te biso nyonso tozali na mosala se moko de faire les nations les disciples de Jésus-Christ. Est-ce que es-tu prêt de faire les nations des disciples? Esika ozali wana, olandaka Table Sainte, obengaka mpe moninga ke yaka tofanda tolanda maloba ya Nzambe, obengaka mpe moninga yaka tofanda tolanda maye nini Nzambe abongiselaki biso. Donc c'est une mission déjà que tu dois exercer petit à petit pour arriver. Ngai natombeli bino boyei malamu na masolo oyo ezali mpenza na ntina makasi, pamba te Nkolo Yesu Masiya azali kozonga. Il dit: "Je reviens bientôt." Nayebi te kozala na ntongo to na pokwa. Ndenge makomi elobi, ça sera comme le jour de Noé, hein, comme le temps de Noé: les gens mangeaient, buvaient, mariaient, faire marier leurs enfants, cultivaient. Il peut venir au moment que cette émission se passe. Donc il faut profiter de cette occasion. Aujourd'hui, je suis très heureux à vous présenter Milo Magazine oyo. Mais yambo to continuer na yamba invité na ngai oyo bino pe boko découvrir pas pour longtemps. À très bientôt. On se retrouve après le pub. C'est parti avec Yves Bolofa, Alain Kiakala et Madame Tiffany Mokwa. C'est parti. Cette fois-ci, je louerai l'Éternel. Une génération s'en va et une autre arrive. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'Éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilombage avec des chansons comme Kembo, aleluya, osana na Yawelele, oyo ezomatanga na motema ezebele yango nayebisi yo d'âge en âge. Et les quatre êtres vivants disaient. Nazoyemba yo, yaya na ngai ye. Yozali. Mpo na ngai ya ntango ya mpasi yaya hey. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD et les CD sont déjà disponibles. Une seule adresse au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Seule référence, Grand Marché Somba Zigida. Pour tout contact, que El Shaddai vous bénisse. Merci beaucoup. Je pense, bino nyonso boyoki, boyoki de quoi il s'agit. Donc, c'est le trône. C'est la question peut-être olingaki kozenga nini lisusu le trône. Trône eye. Donc, c'est une question qui s'est posée ekoya quand le trône ekoya mokolo nini. Tozali impatient, tozali impatiente ya komona le trône. Le trône yango wana nkembo. Donc, procurez-vous massivement de cet album. Bino moko bolandi vraiment à long et à large. Lolenge kani pibwana eleki. Contenu ya pibwana ezali koyebisa kaka eloko moko. Mbela ezali procure-toi de cet album, savoure massivement cet album. Il faut somba yango, salela yango. C'est une bénédiction pour un homme, pour une femme. Soki omoni ke non, mpo na yo okangi déjà loyembo, sombela ata bavoisin, sombela ata baninga mbeki yango wana. Sikoyo mafuta, mpo ozwa mafuta, somba yango wana. Donc Mama Tiffany a lancé déjà album sur le marché, eza maxi single, trois chansons. Kembo déjà yango wana, nzembo mosusu etikali, c'est feat avec le pasteur Henri Papa Mouladia, et après eza nzembo oyo moko ayembi na chœur. Donc pour très prochainement bokolanda clip oyo elandi. Boconsommer d'abord trône, boconvaincre ngai que bana bakangi déjà nzembo ya trône, puisque eza déjà challenge na lancer défi na ba état nyonso. Oza na États-Unis, oza na Kuala Lumpur, ozolanda biso partout. Tolingi tosala vraiment match, toyeba banani bakoyemba Sœur Tiffany, bana bakoyemba Sœur Tiffany koleka. Baza oyo ya wapi? Ya Belgique, ya State, ya Texas, pamba te bino nyonso bolingaka ye. Tokoyebela wana. Bon, je m'en vais vraiment dire bonjour à mon invité. Il s'agit bel et bien de l'apôtre Patrick Moulouni. Nous les saluons. Merci beaucoup, bonjour. Papa Patrick, sango boni? Malamu, toza bien. Liloba moko na balandi ya Les Nazaréens bali kolanda partout dans le monde na ngonga oyo. Liloba moko, nalobi d'abord ke nazali na esengo parce que bandaki kolanda Les Nazaréens. Les Nazaréens depuis kala na Égypte. Chaque fois nabandaki kozwa basango moko ya malamu, nabandaki kolanda ndenge babandaki kosala. Et aujourd'hui Nzambe asali ke naleka na Les Nazaréens, donc Dieu est fidèle. Amen, amen. En tout cas, batoto ya Égypte, toza na bino te, hein? Bana mer Rouge. Ok, comme j'étais en train de vous dire, nous sommes avec l'apôtre Patrick sur ce plateau. Il a un message, un message qui est tellement bon. Ne soyez pas trop stupéfaits, ne vous agitez pas. Bobenga bana, bobenga batata, bamama, bofanda, boyoka quel message que l'homme de Dieu veut nous dire, surtout kauti fraîchement na Égypte. Bokeba, boyeba que le temps de Dieu ici est sonné. C'est avec lui quand même que nous allons parler makambo nyonso oyo etali ekolo, oyo etali ekelesia, oyo etali milimo na biso. Mais sinon, à chaque fois que le son sonne na matoi na biso, tozalaka ekenge, pamba te peut-être nsima émission oyo Yesu azali koya, toyebi te. Papa Patrick, tozongeli yo. Message d'abord ya yambo oyo omemeli église Corps du Christ, epe présence na yo uto Égypte, okiti na Kinshasa, présence na yo na Kinshasa, séjour na yo ezali ndenge nini? Tobandela nanu wana. Bon, nakobanda nalingaka soki babengisi ngai ata na église, nalobi ke nazoloba comme apôtre. Omoni, parce Sikoyo awa eza ndako ya Nzambe, les Nazaréens, famille nazaréenne eza partout dans le monde. Sikoyo nayebi te, toyamba kaka lokola apôtre. Non, nalobi ke nakoloba neti apôtre. Amen, amen. Parce que omoni, langage, normalement il faut que bana Nzambe bayeba ke ntango un apôtre azali koloba, azali na lolenge ya koloba. Amen. Ntango un pasteur azali koloba, azali na lolenge ya koloba. Ntango un prophète azali koloba, azali na lolenge ya koloba. Ntango un enseignant azali koloba, azali na lolenge ya koloba. Alors quand on fait la part des choses na nini, oyebi ke tel alobaka boye, un bon diplomate alobaka boye, celui-ci un agent de sécurité alobaka boye, omona koyeba kocomprendre message. Eza neti ozolia mbisi, ozolia musuni, ozolia ndunda, ozolia biloko nyonso wana ezali utile na fonctionnement ya corps. Mais maintenant, lorsque ozo confondre, olingi kocomparer, olobi ke non, ndunda na ngombe, ndunda na ngombe ezali na bameme composant, na bameme avantage te. Alors c'est pourquoi naloba toujours, je vais parler comme un apôtre. Alors pourquoi? Parce que au moins lorsque nalobi ke toza na message mingi, bato bamessage que nalobi Nzambe alobi boye, Nzambe alobi boye. Mais message oyo naza nango, d'abord il faut tozo développer yango en partie. Ezali déjà nasi napesaki yango. Message ezali d'abord d'une manière générale que le temps ya Congo eza règne ya Nzambe ezala établi na Congo ekoki. Ezali lelo te nazopesa message oyo. Nabandi déjà kosala mosala oyo depuis nabandi koya awa en 2015. Alors lorsque tozali kolobela que le règne de Dieu ezali koya, ezali te dans le vide. C'est ça le plus grand problème, parce que lorsque bato bazoleka, bazoprophétiser, mais comment? Qui sont les exécuteurs? Banani bakoexécute nini wana esalema? Parce que Nzambe akokokisa volonté na ye, règne na ye ekoya na nani? Ezali na ba détail, ezali na baétape oyo esengeli église eleka. Donc soki ezali na plus grand message na minute oyo nakoki koloba, ezali message ya kopréparer église par rapport aux événements de ce qui est en train d'arriver. Pourquoi je le dis? En 2015 vers la fin, lorsque naye, nalobaki que badialogue ndenge ezali kokende, d'abord glissement ekozala. Nalobaki eloko, nalobi ke glissement ekozala. Pourquoi glissement ekozala? Omoni, lorsque vous voulez changer par exemple un régime, il faut être prêt que bozali koremplacer oyo wapi. Ezali tout simplement te parce que il faut changer un régime politique. Et puis la politique, ce n'est pas une affaire privée, il y a quelques individus. Alors il faut que l'église akotisa un peu aussi une autre dimension. Il y a enseignement. C'est ça, c'est là que oyo tozoloba que les Romains s'empoignèrent et que bato bazali un peu trop émotionnel. Dans l'église, tozali beaucoup plus na catégorie ya bato émotionnel plutôt que kokóma na dimension ya maturité. Okomona que il est plus facile lelo, quand il y a un conflit entre deux tendances politiques, bakabwani, mais après omoni bakutani lisusu. Mais entre les enfants de Dieu ezali difficile. Soki omoni que lelo bakabwani, ezali bakabwani libela. Donc il n'y a pas une porte derrière, il y a que bakokutana lisusu. Ozo comprendre? Ça prouve déjà une immaturité. Or ezali bato, les hommes spirituels, qui devraient avoir la maturité pour que non, nous savons qu'aujourd'hui une incompréhension ekoki kozala, mais peut-être il y a aussi la possibilité ya koarranger. Momona que on dirait que démon ekotela bana Nzambe ebele au point que soki bakabwani, bakabwani. Or moto oyo bokokabwana na ye lelo, nakozala mpe peut-être nazali d'accord te na mama Tiffany peut-être dans un point, mais je ne peux pas l'annuler na tous les détails. Je peux dire, bon, na oyo, c'est ce que Paul dit que soki tozali koyoka na oyo te, tosala quand même oyo ezali kotia biso d'accord. Ozo comprendre? Ça, c'est la sagesse. Mais omoni que il y a un extrémisme oyo ezali na bato, hein, na makambo ya Nzambe oyo acomprendre bien te. Olingi, alingi aétablir une doctrine ou bien bike non, to enterré oyo wana azali faux. Omoni, souvent nalandaka makambo ya baprophète. Omoni prophète alekaki, alobi boye, oyo alobi ke oyo alobi ezali faux. Oyo acontredire. Mais la prophétie, on ne la contredit pas par les paroles. La prophétie, on la contredit na komona que ntango oyo bapesaki prophétie boye ke eloko boye ekokokisama, ovérifie esalemi ou bien esalemi te. Prophète. Ozo comprendre? C'est comme ça qu'on évalue une prophétie. Ezali te que nakoloba, nalobi que non, élection ekozala te, obi ke eloko wana alobi ezali ya lokuta. Non, lokuta wana il faut ezala prouvé par les faits. Ozo comprendre? C'est la maturité ya kojuger. Moto akoloba, les paroles sont les commentaires sont libres, mais les faits sont sacrés. Alors tokojuger moto à travers maloba oyo alobi, mais pas parce que il faut passer non, oyo azali faut. Tout ça, c'est de la bassesse. Yango nalobi que c'est tout un processus na likambo tozoloba ya koétablir règne de Dieu au Congo. C'est un grand travail oyo ezali koimpliquer baautorité politique, oyo ezali koimpliquer église. Il faut église à se retrouver. Lelo bazolobela élection, église azali na nani comme candidat? Qui défend les intérêts ya église? Qui s'est engagé ya kosigner? Parce que baloba te ke no, wana eza spirituel, ndeni bolobi na bato basigner. Non. Parce que lelo ba église ezali ko exister sur base ya ba ordre ya ba personnalité juridique. Est-ce que pourquoi alors on veut que l'église ezala enregistrée avec une personnalité juridique, mais bazoboya que quand quelqu'un s'engage, quelqu'un de l'État s'engage vis-à-vis de l'église, il doit aussi signer? Merci beaucoup, apôtre. Me nga nali nano na motuna mwa mituna ye ebele ebele ekule ngai kaka ntango olingi koloba awa. Totikala nano na contexte ya église. Tomona ba 12 disciples, ba 12 disciples ya Jésus, ti kino batikaka bango, kino tata Yesu amati, alobi na kotindela bino consolateur, bazalaka esika moko, soudé na même esprit. Molimo ya akiti, akuti bango ensemble. Voilà pourquoi lelo mokili mobimba toali kobeta sango ya Yesu. Na kotala bapasteur, basali ya Nkolo awa na Kinshasa, kozanga koyokana. Oyo atelemi alobi boye, oyo mosusu mpe kuna atelemi kuna, oyo kuna contredire oyo. Est-ce que pensez-vous que bazali envoyé ya Nzambe to ils se sont bamipona bango moko? Na lisu nini ozali komonela comportement wana? Nous pouvons être capables de changer to règne kita na état tozaleli na mboka na biso, surtout na monde ya église? Oui, c'est possible. Omoni, na makambo ya Nzambe, il y a ce que nous appelons l'âge spirituel. Vous comprenez? Omoni, mutu soki nanu asali baexpérience mosusu te dans la vie, akokanisa que oyo ye azali nango, c'est la fin. Je donne un exemple. Je l'ai dit dans une conférence ya basali ya Nzambe. Nalobi que vous voyez par exemple là na Kinshasa, soki mutu atongi, batongi esika temple quelque part, ozomona bato, l'orgueil ya bato na église biko omoni pasteur na biso, église na biso tongi esika. Mais or pour moi qui viens de l'extérieur, lorsque nazomona mutu azali d'abord na niveau ya koloba que non, parce que totongi esika, donc gloire na ye ezali par rapport ya eloko batongi, je trouve que c'est une bassesse, parce que babiloko bazotonga par exemple awa, tozomona yango na bavillage, ozo comprendre, mais jamais okomona moto azotiaka na nini. Ça veut dire que notre chrétienté ezali lié na oyo tomoni oh, donc on utilise ces matériels là comme étant critère de preuve que ezali bonzambe, ezali awa, tout ça. Bamosusu bazali koutiliser, oh, peut-être omoni oyo aza na mituka, tout ça, ainsi de suite. Or na bapays mosusu tozomona bato baza na bambongo ebele banini. Est ce que lelo tokende koloba na Arabe moko na Arabie Saoudite, olobi ke Nzambe akopesa mituka, akopesa, amona ke donc Nzambe ozote déjà mituka naza nango, bandako naza nango, ozo comprendre? Ce qui veut dire que à un moment donné, lorsque ozotala moto azosala kivantard na, ozomona que c'est un problème de niveau. Et c'est ça qui fait que bapoliticien ebele bayaka kokima basali ya Nzambe, parce que bamonaki que on dirait que motu moko azosepela na eloko moko, azomona ye neti aza nanu petit, ozo comprendre, azomona biloko ye ezosutukisa ye, eza biloko ailleurs ezali pena te. Ce n'est pas ça qui doit être objectif ya homme de Dieu. Ozo comprendre? Bible elobi, quand les justes se multiplient, le peuple est dans la joie. Comment expliquez-vous, vous êtes tellement nombreux? S'il faut faire les statistiques des hommes de Dieu, que ce soit ici en RDC, que ce soit les pasteurs congolais vivant ailleurs, vous êtes nombreux. Mais pourquoi le Congo est toujours en chaos? Vous êtes incapable d'implanter un esprit ou d'imposer l'esprit de paix et le règne de Dieu au sein de tout le monde, surtout dans le climat politique. Pasteur, bomoni te ke miponaki, apparemment Nzambe aponaki bino te, puisque boza incapable ya koreprésenter na bikolo. Na koloba bongo te. Omoni, biloko ya bikolo, c'est des trucs de mandat. Il ne faut pas confondre. Il y a des gestionnaires. Quand vous allez dans un hôpital, tozali na ba ophtalmologue, tozali na ba gynécologue, tozali na ba généraliste, alors omoni, mbe na mosala ya Nzambe ezali na bato akozala azali na tendance moko boye, mais il n'est pas appelé sur les nations. Par exemple, mosala oyo nasala sur les nations lelo, Congo ezali premier mosala te nazosala sur le plan spirituel. Alors façon mpe Nzambe azali kose révéler na ngai ezali na niveau ya dimension ya connaissance nazali nango, ozo comprendre? Donc prenons le cas, si j'ai fait aujourd'hui la philosophie, ezali na baraisonnement mosusu na kozala nango. Donc quand le Saint-Esprit azali kose révéler epa na ngai, akose révéler d'abord, il faut barévélation azali kopesa ngai ezala na dimension déjà et dominer ma pensée philosophique que j'ai, ozo comprendre? Or soki mpe mutu mosusu azali na pensée ya village, lorsque le Saint-Esprit akomimonisa epai na ye, raisonnement na ye ekozala mpe na niveau ya village, ozo comprendre? Mais en fait, l'appel de Dieu ezali na niveau ya village te. C'est tozolongwa en Judée, en Samarie, jusqu'aux extrémités de la terre. Il faut maintenant moto abengami epai ya Nzambe ayeba comment koélargir l'espace de sa tente, ayeba kolongwa donc de là où il est, akolisa boyebi na ye. Alors, par rapport ya situation ya Congo, tokoki koconfondre te. C'est pas tout le monde qui a le mandat ya kochanger. Ce n'est pas parce que olali, oloti président asali quoi soit, omoni, okanisi que okochanger l'histoire du Congo. Non, là, c'est mettre la charrue devant le bœuf. Il faut koyeba ke ezali na bato bazali na mandat yango. Nazoya, lorsque nalobaka makambo ya Congo, naloba yango avec aisance et fierté, parce que lorsque nazoloba, la plupart na banda, par exemple, que ça soit bacombattant libanda, soki moto atuni, oyebi, batuni, botuna par exemple papa Ngwanda, Honoré Ngwanda, botuni: oyebi apôtre Patrick ya Égypte? Akoyebi directement, akoyebisa ye. Donc ayebi de qui. Donc quand il entend comme ça, il dit que je connais cette personne, cette personne aza boye, aza boye, aza boye. Ozo comprendre? Soki nakoki kotanga, mais pour des raisons quand même nakoki koloba yango. Natangi ka par exemple papa Ngwanda. Nakoloba eza na bato ebele lelo basali baeffort ebele sur le plan ya kochanger situation au pays, mais oyo bayebi ke apôtre Patrick aza nani, mosala na ye asalaka eza nini. Lorsque na ye na Congo, je parlais toujours doucement. Est ce que omona ngai natie baaffiche ke naza na campagne na église kinga? Non, nasalaka te. Mais nazali l'homme du terrain. L'homme de terrain, c'est-à-dire nayebi kolongola veste, natambola na veste peut-être na plateau, mais nayebi kokota na zamba. Kokota na zamba eza nini? Lorsque vous voulez changer un pays, ezali, tu ne peux pas changer. J'ai écrit un livre que je n'aime pas publier parce que ekoki ozala mal interprété: Comment changer des régimes. Lorsque olingi changer par exemple un régime politique dans un pays, okobanda te oye, oleki na Facebook, obandi oloba. Non, on change un régime avec le système de ce que nous appelons ce qui est utilisé dans le langage de Kassaïen de l'insecte à l'intérieur de l'haricot. Ça veut dire il faut pénétrer à l'intérieur, manger l'haricot à l'intérieur. Et maintenant l'haricot azali kogarder forme. Bazomona ke oyo ezali madesu, mais madesu basi balia yango na kati. Alors lorsque moto atie madesu nama efungwami boye, madesu eza lisusu te. Ozo comprendre? C'est que il faut l'église tokóma sikoyo na bato oyo tozokolisa na mayele. Ozo comprendre? Changer les choses ezali te que tout simplement parce que omoni bato basangisi bato ebele boye. Non, parce que quand vous étudiez sur le plan prophétique, omona baprophète neti Balaam. On amène Balaam, Balaam aza ye moko, asangisi bato nyonso te. Bazomema ye pour aller maudire le peuple d'Israël. Ezalaki mpo na nini? C'est pour changer l'étoile ya peuple, affaiblir peuple. Il faut maintenant que baprophète na mboka oyo bacomprendre mpe que non, il y a une dimension que un prophète oyo azali na mandat akoki kotelema ye moko, asalaka na groupe te. Parce qu'en vérité, biloko wana ezali te ke ndenge basangisaki bato na stade de Martyr, badépenser bamillions de dollars, mbula mpe ebeti. Ozo comprendre? Omoni wana eza biloko. N'entrons pas dans le cadre de l'église administration. Non, parce que c'est là aussi qu'il y a eu l'erreur, parce que il y a des gens, ne pensez pas que mpo na Nzambe aloba na mboka oyo, il faut, parce que ezali na plateforme A, ezali na représentant de l'église, il faut Nzambe akende osenga permission epai ya moto te. Non, il faut que le peuple de Dieu azala attentif mpona koyeba ke Nzambe alobi peut-être na frère Kingani. Koyoka mongongo ya Nzambe ezali monopole ya pasteur te, ezali monopole ya apôtre te, ezali monopole ya nini te. C'est ça l'enseignement qui doit être donné, mais le piège est que église elobi nini? Quand on dit église, Nzambe alobi nini, on pense que Nzambe akoloba kaka soki aleki na pasteur Elvis, soki aleki na prophète. Non, c'est faux. Ezali peut-être lelo Nzambe akobimila Kofi Olomide, alobi ke Kofi Olomide, kobanda lelo. Ozo comprendre? Ozo comprendre? C'est une manière ya kointerpréter, c'est-à-dire la voix de Dieu. Yango nalobaka, nalobaki par exemple, j'ai donné ce message depuis le mois d'octobre, septembre. Nalobaki que le processus électoral présidentiel ekoaboutir te. Ozo comprendre? Ekoaboutir te. Pourquoi? Ce n'est pas parce que il y a ceci, parce que le président, oui, le président a fait les efforts, parce qu'il faut faire alingi kolanda constitution. Ozo comprendre? Mais alingi kolanda constitution, nous maintenant qui portons le mandat pour le pays, tolobi nini? Totali na balunette, tolobi ke non, ezali na moyibi na biloko nyonso oyo. Soki lelo élection esalemi, église akozala perdante, parce que il faut tozala na bato bazali déjà préparé mpona ko. Komema kopréparer le retour ya Christ. Mais il y a des pasteurs, non, baza mpe. Non, ça ne se passe pas kozala candidat. Omoni, d'abord, ce que veut dire que lorsque yo ozali un pasteur, oyeke kokotisa candidat na biloko, c'est que tu es un aveugle, tu n'as pas compris. Ocomprendre, tu n'as pas compris que en vérité temps oyo ezali yango te. Hein? Non, ozo comprendre, c'est que il faut écouter Dieu. Nalobaki boye, si quelqu'un doute de ce que je dis, depuis le mois de septembre, eza na digital, on peut vérifier les images. Nalobi que si quelqu'un doute, le peuple congolais est un peuple qui a la semence prophétique. Ozo comprendre, na baenseignement sur le Saint-Esprit, tolobaka que le Saint-Esprit parle na mutu nyonso. Mutu nyonso akoki, Congolais nyonso akoki kozonga na ye moko na ndako, alobi: "Saint-Esprit, nayoki mutu moko alobi ke élection ekozala boye, mais mpo na nini?" Ou bien ekozala, Saint-Esprit akoloba na mutu moko. Mais na minute oyo bato bazolanda nde bamaloba ya baprésident ya baparti politique. Ozo comprendre, bazolanda te oyo Saint-Esprit alobi. Moto akojuge ngai parce que nalobi, naboyi nalobake ngai nalobi, mais j'aimerais que chaque Congolais alobi kazoprier, akɔta na ndako, atuna volonté ya Nzambe. Mais à moins soki oyokaka Saint-Esprit, c'est que oza chrétien te. Ozo comprendre? Donc là, je sais, je suis sûr, parce que pendant le temps tozolobela changement, Dieu a déjà envoyé son esprit pour préparer les choses. Mais en attendant, il y aura soit négociation, tout ça, mais il faut que na banégociation wana, l'église azala impliqué. Bazala impliqué comment? Il faut maintenant que les gens commencent déjà à s'impliquer. Yango omoni tozocontacte bato baza na baplateforme politique à tendance chrétienne mpona bino Nzambe ayebisi bino nini. Voilà, eza boye, eza boye. Il faut kosala koyeba ndeni tozoprépare baéglise. Nous avons des frères et sœurs à l'église qui n'ont pas des moyens de donner des cautions qui ont été demandées, mais qui ont la capacité de participer ya kogérer pays. Et désormais bazala mpe na facilité ya kovote baloi oyo ezali kofacilité que l'église asala mosala. Quand vous lisez l'article 37 ya constitution, ça, quand vous lisez ça dans le détail, bon, okomona que d'une certaine manière, il peut y avoir, l'église peut être subventionnée par l'État. Mais est-ce que l'église ezalaka subventionnée par l'État? Ce qui veut dire que le respect ya constitution ezali seulement les élections te. Le respect ya constitution ezali na badétail ebele. Ozomona que lelo église ezos'embrouiller. Église, une personne qui se respecte, un chrétien qui se respecte ne peut pas aller voter pour l'instant. Vous comprenez? Oui, quelqu'un me dira qu'on a dit que obéissez aux autorités. C'est ce qui fait que ba pasteur mosusu bayebi, batangi théologie, mais bacomprendre makambo te. Babosani que ils sont appelés par Dieu pour le royaume de Dieu. Mais non, mais ils sont Mais bazali appelés te mpona kodéfendre la laïcité. Ozo comprendre? Eloko moko na retenir, en tout cas esali nga mpenza mwa malilo, rappeler nga eloko moko bien kolobi yango na français, mais nga nazo interpréter yango na tshiluba: Tshidjaja Lukunda Tshidjimunda Mwa Lukunda. J'écris, je suis en train d'écrire: ce qui est dans l'haricot, c'est ce qui peut manger déjà l'haricot. Interpréter yango bongo te? Oui, c'est-à-dire il faut manger l'haricot à l'intérieur. Ah, sikoyo yango nazoloba boye, question na nga ezoya wana: na époque biso toyebaka que c'était d'abord le règne de Dieu, après Dieu vient les apôtres et les prophètes, après vient maintenant les rois. Tomonaki yango mpe ata na babible, on a vu comment Élie devant Akab, devant comment il a fait, il a prophétisé et babangaka ye, bacomprenaka que c'était lui. Mais qu'est-ce qui se passe dans notre pays aujourd'hui? Bapasteur boza incapable ya koloba vérité face aux hommes politiques. Na période oyo tozali, bozokimela kaka na batélévision, kokutana na bango en face, vous ne pouvez pas les voir. Bango mpe batosi bino, balobi: "Non, ça c'est la bouche de l'Éternel, c'est le langage de Dieu, je m'incline." Mais boza nsima na bango, puisque on a vu certains bazo soutenir. Otaki koloba que non, vous allez remarquer que l'église n'a pas donné quand même, ne soutient aucun candidat. Mais nous avons vu ba liste ya surtout par exemple candidature banani, bandeko ya nani, ya majorité présidentielle, baza déjà na candidat, baza na bapasteur oyo bazosoutenir bango. Na opposition kuna, il y a des pasteurs qui leur soutiennent, na nani, na société civile, ainsi de suite. Mais comment vous dites encore que non, bapasteur, église epesi esoutenir candidat ta moko te, et aussi tokokoka korenverser to koorienter le régime actuel, cependant que régime ezoprôner sur bino pasteur? Non, c'est faux. Nakoloba yango, c'est faux. Ozokomba nalobi eloko ya mandat. Vous savez, soki bozali na bitumba, okorévéler basecret nyonso ya nini te. Orientation ekoya ndenge nini? Bango orientation ezali. Soki bango balobi: "Ah, bino botosi." C'est faux. Bango batosaka bino te? Nalobi c'est faux. Oh. Je n'ai pas le temps ya korévéler makambo. Nalobi c'est faux. Que ça soit bango bazali na pouvoir, écoute moi nalobi ndenge nazoloba, que ça soit bango baza na pouvoir, bayebi bien que ils vivent par le pouvoir ya église. Ozo comprendre? Que ça soit na bango bazali na opposition, bazali kovivre na force ya église. Mais le problème maintenant, c'est qu'il faut que l'église est s'organiser na lolenge na yango, mpona que bato wana, ndenge tozali kosupporter bango, bazali mpe bapotentiel instrument oyo Nzambe akoki koutiliser. Ozo comprendre? L'objectif eza te que ya korenverser bango, bazala na kana. Non, bango bazala bainstrument bike. Aujourd'hui nazali kos'engager mpona kosalela Nzambe. Tozwa exemple ya makambo ezalaki na Kasai. Ozo comprendre? Lorsque babitumba, babiloko ya bakamwi na sapo, ainsi de suite, ozoloba bapasteur, j'ai rassemblé les chefs coutumiers au Kasai par exemple. Tosololi tout ça, masolo eza gouverneur, voilà, tokosala boye, ndeni tosisa bitumba. Ozo comprendre? Makambo ebele eleki na nini na se, tout ça, biloko balingaki baboma lisusu, babimisa boye. On a travaillé mpona koboucher babisika nyonso oyo il fallait makila ebima et servir le règne du diable. Ozo comprendre? Ça, c'est déjà une victoire qui est que l'église on a travaillé à l'est, ezalaki na babiloko ebongamaki déjà. J'ai travaillé déjà lorsque ba M23 balingaki bakota lisusu na nini, parce que olingi naloba, nakoloba biloko mosusu. J'ai travaillé là-bas, j'étais là-bas, que ça soit ba zone mosusu ya bamaimai, on a travaillé, j'ai travaillé là-bas. Donc j'ai fait toute cette zone là de l'est là, je connais par route. Au Kasaï, j'ai travaillé. Donc bazone Pendant qu'il y a eu des morts comme une Ntsapua exterminé, Non, vous étiez là-bas, c'était comment? Peut-être jour mosusu benga ngai na expliquer yo masolo ya Apôtre, comprendre nanu mwa moke lisolo ya Kamwina Nsapu ni famba. Omoni? Namona bango kala yango. Omoni masolo ya Kamwina Nsapu que vous dites là. C'est trop sensible, hein? C'est trop sensible, mais il faut comprendre, nous avons parlé avec les chefs coutumiers, tolobi na bango. Ye moko Kamwina Nsapu. Tolobi Kamwina Nsapu akufaki te, mais maintenant le reste, c'est-à-dire nakopesa yo baimage oko peut-être nakopesa. Mais moi lisolo to comprendre te. Eza monde mosusu, ozo comprendre? C'est pourquoi nalobi que na mosala ya bapasteur eza niveau na niveau. Lorsque natangisaki bachef coutumier, balobi: mais peut-être est-ce que yo ndeni okosangisa bachef coutumier? Non, Bible elobi que tout genou fléchira et toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Les pouvoirs, les puissances, les dominations, les trônes, tous ont été créés par lui et pour lui. Ça veut dire, soki ozali mosali ya Nzambe ya solo, il faut ozala en capacité ya koramener baforce nyonso wana. Olobi que vous tous, vous allez vous agenouiller devant l'autorité de Jésus, parce que eloko nini naloba, j'ai rencontré ba grand magicien, tout ça, ainsi de suite, tout ça. Nalobi boye: un véritable magicien, un véritable féticheur, il faut d'abord à reconnaître autorité ya Nzambe. Mais pourquoi bato ebele babangaka bato wana? Parce que ye moko ayebi déjà aza na nsinga na loketo, aza na biloko na poche. C'est ce qui fait que ozomona que bato ebele, mpona okende lelo akutana na féticheur A, akutana na féticheur B, azobanga. Parce que mon message, parce que j'ai compris que bato bazali na bapouvoir même ya molili na Congo oyo, mais bayebi koutiliser yango te. J'ai parlé aux féticheurs au Kasai, je leur ai dit ceci: omoni, soki politicien aye mpo osalela ye kisi, il faut otala d'abord étoile na ye, est ce que azali configuré azala mokonzi? Ozo comprendre? J'apprends maintenant moto azosalaki ayi comprendre que j'ai l'esprit supérieur na esprit ya kisi oyo aza nango, parce que soki yo ozosalela oyo kisi, oyo alobi nalingi nazala député, oyo aye mpe alingi osaleli ye kisi, c'est que bino nde bozocréer désordre. Maintenant il faut ramener baforce nyonso wana, kotia yango sous l'autorité ya Christ. C'est ça mosala tozosala. Ozo comprendre? Na kosalanga te nazali campagne oyo nalobi, non, c'est pas pour humilier ces gens là, mais c'est pour les amener. C'est pourquoi baréunion na nga mingi, omona nazobengisa bachef coutumier, nazobengisa baféticheur, pour réfléchir. Eza neti Daniel: lorsque tu parles, tu es Daniel, il faut oyeba kofanda mpe na bato. Soki oyebi que ozali na eloko te. J'ai été récemment na bachef coutumier le mois d'octobre, le 20. Mais moi, flou eza na kati kuna, la lumière et les ténèbres. Non, écoutez, le diable a accès dans la présence. Écoutez, wana nde badoctrine ya bana mike, ozo comprendre? Nazo eza badoctrine, ozo comprendre? C'est un problème. Nakoleka napesa peut-être, ozo comprendre? Les choses spirituelles ont des dimensions. Okoloba te que les ténèbres, donc ça veut dire que soki tolobi ke règne ya Nzambe eza na mboka, il faut exterminer bato nyonso baza bachrétien te. Non, vous comprenez? Non, c'est une mauvaise interprétation. Omoni, ce que je dis, je ne le dis pas seulement na banalise. Je ne suis pas analyste, je suis un acteur. Ozo comprendre? Parce que je parle de fait. Lorsque moto akoya na théorie, nakoyebisa ke zwa théorie na yo, tiango en pratique, parce qu'il ne faut pas seulement koloba. Ozo comprendre? Bato bazoloba mingi, mais bato bazosala te. Bato bazoloba mboka ekosala boye, biloko oyo ozoloba. Moi, quand j'ai l'occasion ya koloba na baautorité, j'ai dit. Na baautorité. Représente batelespectateur. Nalobi ke oyo eza boye te. Nalobi élection bozosala yango, balobi ke mais c'est que ozoprolonge mandat ya président. Nalobi ke nazoprolonge mandat ya président te comme tel, mais quand vous avez un pouvoir, ça veut dire avant, si soki koto oyo toyokani nanu te, il faut d'abord komaintenir oyo azali, vous comprenez? Mais entre temps, bon, je disais avant leo na banda koloba biloko wana, nalobi que vous voyez l'opposition par exemple, l'opposition commettait beaucoup d'erreurs spirituelles, mais banda comprendre. Comment? Bon, mais vous voyez, du camp il y a président de la République, il commettait moins d'erreurs spirituelles, parce que soki mutu bozali komene bacombat azali kosala moins d'erreurs spirituelles, c'est que azali na supériorité spirituelle sur vous. Vous voyez, babiloko omoni ba l'Église catholique a lancé des opérations dans ce pays. Oyo baopération ezalaki que soki l'Église catholique était appuyée spirituellement, azalaki na humilité, ça pouvait mal tourner. En vérité, le régime pouvait tomber, vous comprenez? Mais l'Église catholique n'a pas compris comment est-ce que l'énergie a été absorbée. Ozo comprendre? Bazali bas'appuyaki sur bato, ozo comprendre? Ils se sont appuyés sur toza na bato sur bato. Oui, l'Église s'est appuyée sur la masse. L'Église a ignoré la dimension spirituelle. Alors c'est na ignorance wana bato oyo sikoyo baza na mandat bazalaki na capacité ya koabsorber volonté ya bato. Basango bandaki kokota, kozonga mwa nsima, basangani, bake prière, une semaine après. Mon frère, mon frère, omoni na monde spirituel, hein? Na monde spirituel bakosa yo te. Tout fonctionne avec mandat. La première chose, omoni neti biloko tozoloba ya baprésident, tout ça, nalokaki, nalobi ke de tout bato, tout ça, même les dauphins n'est pas dans l'agenda, n'est pas dans l'agenda de Dieu. Oh. Nalobaki yango. Est ce que nazoloba? Nalobi le défunt n'est pas dans l'agenda de Dieu, parce qu'en vérité, qui est président? Ça veut dire que l'étoile du président Joseph Kabila fonctionne encore. Vous comprenez? Oh. Mais je vous dis vrai. Comment? Pendant que déjà constitution, c'est-à-dire l'Union renversé la constitution. Ce n'est pas la. Écoutez, la constitution est écrite par les hommes. Est-ce que la seule constitution qui doit, le seul point de constitution où esengeli ezala respecté, ezali kaka élection? Mais non, on peut ajourner ça, non. Bozotanga constitution wana mabe. Il faut koyeba mpe ke na constitution elobami mpe ke bato bakoki kosala pétition, 100 000 personnes ba changer, ba créer un référendum. Il faut koyeba yango. Il faut que l'Église acomprendre makambo nazolo, parce que na baélection oyo perdant akozala nani? Église. Bapasteur bakocontinue kozala bamandia, bakende pasteur, oh, excellence, naza na prophétie, excellence, naza. Non, on doit quitter cette histoire là. Yango nde bitumba nazosala. Tozonga nao na étoile. Comment expliquez-vous étoile ya président en place ezobrille nanu? Comment pouvez-vous expliquer ça? Nalobi, écoutez, ozomona biloko yango nazoloba, le temps de l'Église ekoki. Église, pas église ya bato ya nombre libanda. Mosala oyo ngai nasalaka na kati, nasalaka te ya kosangisaka bato ebele. Si on me dit que kende na esika boye, nakei, nalobi makambo ya bakamwi nansa, j'étais seul. Naike, quand il fallait maintenant associer baautorité, na associer bango. C'est-à-dire soki otuni gouverneur qui était en place, il sait ce qu'on a fait, baimage ezali. Alex Kande. Non, Alex était ici. C'était celui qui jouait Milonga. Milonga. Vous lui demandez, c'est-à-dire, vous connaissez l'apôtre Patrick? Ah oui, ça y est. Mais Akana Ngalaba, il y a l'apôtre Maurice Lusamba et les autres. Pourquoi? C'est ce que je te dis. Voilà le piège. Voilà. L'ensemble. Non. Quand on a fait l'opération, non, écoutez, omoni biloko ya ba empreinte spirituelle. Omoni, je pense qu'il faut kotangisa église. On se comprend. Kozwa doctrine na États-Unis boye bopesi yango bato, non. Dieu se révèle aux gens, vous comprenez? Le Dieu que vous avez étudié à l'école et le Dieu qui s'est révélé, c'est deux dieux différents. Comment? Mais comment? Yo otangi, oyebi, ozali pasteur parce que otangi, mais oyo azali serviteur de Dieu parce que Nzambe amimonisi, apesi ye nguya. Bozali nde moko? Boza nde moko te, parce que omoni toza na bato baza baconseiller spirituel na moko, ata monaka ata moustique na molimo te, mais azali parce que asilisi classe na États-Unis, balobi ke non, azali formé, mais sur le plan spirituel amonaka eloko te. Azelaka bamemela ye baprophétie, atali boye, alobi en quoi. Yango omonaka soki balobi ke kutana na pasteur Kingani, liloba boye, nabi ke nakutana na intermédiaire te, nakutana na concerné. Napesa yo, soki yo oza conseiller spirituel, alors oloba na Nzambe, Nzambe apesa yo siko. Epano mpenza culture ya solitude ezozanga mpenza esika te, eza mpenza na esika culture ya solitude wana, ngai moko kaka na mikendele, ngai moko na mikendele. Merci beaucoup, mais tozonga nano esika étoile, po place wana naza trop sensible. Tolandi awa évangéliste Benjamin, émission yango oyo. Sœur Rebecca, prophétesse, pasteur, prophète Joas, hein? Prophète na biso mosusu nabosani kombo. Makambo yango yango oyo. Mpo na yo olobi que étoile ya chef de l'État eza nanu. Maintenant, c'est qu'est-ce qui peut arriver, c'est-à-dire compilation électorale. Makambo oyo mwana mboka Nanga azali ko préparer milulu na ye dans moins de 15 jours. Ezali na ntina te seke bato batika bafanda na bandako to olobi nini? Parce que yo olobi étoile ya mokonzi ya mboka ezosala nanu. Cependant que ye moko atosi, alobi: non, non, nasi nasali règne na nga, ekoki, je peux me retirer, napesi bino dauphin. Mpo dauphin wana eza te bato bapesi ye, ye moko alobi: napesi dauphin na nga. Mais yo sikoyo, c'est comme si ocontredire na ye moko kolo vision, kolo étoile. Maloba no eza nini, bana? Nakoloba boye, omoni lorsque tobandi osala mosala oyo tozosala, nalobaki yango na digital, nalobi ke tokomi na jeu ya Nintendo. Ça veut dire nazobeta télécommande boye, nabeti boye, nabeti boye, nabeti boye. Ça veut dire entre temps ozocoince côté ya pouvoir, ozocoince côté ya position, ozali koaffaiblir opposition, ozali kocoince gouvernement. C'est que mutu na mutu azali kosesa ti bango nyonso baya koloba ke tokomi na suka, Nzambe yaka libere biso na ozo comprendre mathématique yango wana. Ça veut dire que le chef de l'État aussi azali coincé na lolenge na ye, ozo comprendre. Bato ya opposition leo bazotya l'orgueil ya bato, tobendi d'abord bango énergie. Sikoyo il faut que bango nyonso sikoyo baya. Sikoyo tokosala ndeni? Bato babiki non, na minute oyo il faut toloba ndenge baaméricain balobaki ke "In God we trust", en Dieu nous croyons. C'est en ce moment là to bakoya sikoyo na église, tosangisi bango, chef de l'État et les autres, bike non, sikoyo bike todédicace mboka epai ya Nzambe. C'est ça l'objectif. Ozomona mathématique, biloko nyonso ezoleka, basala oyo, parce que omoni na mema message officiellement bike mboka il faut ezala dédicace epai ya Nzambe, ozo comprendre. Mais kokende oyo senga audience, je sais pas, chef de l'État, omoni bazosala bafiere ebele, ozo comprendre. Mais maintenant nous utilisons l'énergie spirituelle. Tolobi na baopposant à l'époque, naloba par exemple likambo ya papa Tshisekedi. Avant Tshisekedi akufa, avant basigné biloko na bango, j'étais là chez lui avant sa mort. C'est moi, je lui ai dit que il est en danger, compris pour lui. Mais baboyaki, balobaki na ngani, babi que non, bobenga apôtre, yebisa Nzambe ye moko aya koloba na président Tshisekedi. Nabi bolobi nini? Quelque temps après, le vieux Tshisekedi est mort. Bato balobi no, Nzambe azali. Nalobi nini? Nalobi na bango boye, nalobi: ce n'est pas une affaire de Dieu. Nzambe asalaki oyo esengelaki asala. Le vieux a été informé. Nalobi po il faut naloba likambo. Ozomona bato bazoboma mboka oyo bazali toujours autour ya baleader, ozo comprendre. Bato batuna, nazotanga quand même mutu ezali na mutu oyo le vieux Tshisekedi a dit, ozo comprendre, son proche alobi na ye ke: mon cher, yo ozali na makambo ya basango, nazolamuka na ntongo, nazomona lokolo na ngai ezali suspendu en plafond pendant quelques minutes, je ne parviens pas ya kodescendre na mbeto. Alors sikoyo nakosala nde? C'est pendant ce temps je suis en train de dire que la vie du président Tshisekedi est en danger, nous devons prier pour lui. Est ce balobi nini? Non, on nakoki kobimisa basecret. Omoni nalobi yo moto ozokanisa biso toza bato ya terrain. Po biso tokotuna kaka bana bayimboka. Yango nalobi, le problème, c'est que d'un côté l'opposition, orgueil ezalaka leur bamona ke no, peuple aza fatigué. Mais aussi de l'autre côté, le pouvoir bakanisi baza contrôler. Non, c'est le temps tozali ko se concerter avec des gens qui ont l'inspiration et le mandat mpona koyeba ke tokopousse boye, tokopousse boye. Nous sollicitons les autorités bike: écoute, nous pouvons bien vous aider, mais à moins que ondima kozala partisan du règne de Dieu. Soki ondimi, totie yo maboko, mais soki oboyi, tozokende nanu. Ezali na bato bakolimwa, eza na bato bakoperdre mpe biloko ebele. Ozomona ezali te lisusu makambo oyo ya koloba nazali analyste. Je suis pas analyste, je suis un acteur. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bon, ngai nabengo kaka prophète Patrick. Ngai, mpo na ngai, bolimbisa ngai, apôtre te, prophète Patrick, mpo makambo yali kobima awa ekomi ya baétoile, bonzoto ya likambo ya l'étoile. Prophète Patrick, bato balobi, baprophète bapesi déjà ndakisa, balobi le pouvoir en place ezokoya, basi bapesi déjà na motu oyo akozwa pouvoir, il n'est ni connu kaka awa awa, bientôt là. Sikoyo yo lelo olobi étoile ya chef de l'État eza nano, c'est que ocontredire mpe baninga kaka ndenge yo moko olobaki ke non, la contradiction sur le plan évangélique ezalaka par le fait et non pas par le dire. Baninga balobaki que chef de l'État oyo azoleka, mais motu oyo akoremplace ye, en tout cas ayebani nanu te. Bamisusu kutu balobi ke ekozala mwana mboka, azali mpe candidat na présidentielle. Bamisusu déjà basi basite na kombo, balance défi, batie vie spirituelle na vie évangélique na bango en jeu, vie ya ministère, pardon. Sikoyo lelo yo olobi lisusu ke non, on ne peut pas contredire bamisusu, mais yo moko sikoyo oyo lisusu kocontredire, oannule presque tout. Je n'ai pas en tant qu'acteur, yo oza je n'ai pas contredit. Balobi azolongo, ozo comprendre, mais azolongo, c'est un processus, ozo comprendre. Mais nalobi que ce processus, nous le contrôlons. Ozo comprendre, nalobi que et nous le contrôlons jusqu'à ce que tokozala sikoyo toyebi ke tel akoya, tokotya ye, ozo comprendre. C'est nous, l'église, nde biso tozotya bato. Merci beaucoup, merci beaucoup, prophète Patrick. Aza prophète mpona ngai. Merci, prophète Patrick. Tozalaka na mwa culture moko na émission na biso, surtout Table Sainte. Masolo obeti lelo ezali masolo trop sensible. Moto moko aza na mposa koyeba vérité. Tozalaka na mwa mituna elekaka 5 te. Ya lelo toponi ezali misato, ezali pamba kaka misato. Réponse nango ezalaka vrai ou faux. Donc ça commence. Bozala mpenza kimia, loboko na motema, kobeta motema makasi te, mpo baréponse ntango eyaka bozalaka bapalpitation na ndako. Zala na kimia, zala concentré, pamba te vrai ou faux, baréponse nde eyaka na kake, hein? Question eyaka bien, mais réponse kake ebeti, question ye na mopepe. Prophète Patrick, okorépondre vrai ou faux, mais okotalaka caméra. Mama Tifani, sunga biso, pardon, yebisa mpenza baabonné ya Le Nazaréen bakanga mitema mpenza, basambrie te. Vrai ou faux, prophète Patrick, le 23 décembre élection ekozala te? Tala caméra. C'est vrai, élection ekozala te. Non, wana sikoyo nayebi te. Ezalaka vrai ou faux, c'est-à-dire olobi soki élection ekozala te, olobi faux. Soki élection ekozala, olobi vrai. Donc okoloba te justification. Nono, eza vrai ou faux, élection ekozala to te. Faux ou vrai? Soki oza pour, oyebi ke élection ekosalema, olobi vrai. Soki élection ekosalema te, olobi faux. Question na yo opposé en grammaire: vrai ou faux, élection ekozala te en 2000, le 23. Ça veut dire que la question est négative. S'il faut naloba ke ekozala te, nakoloba ke vrai. Donc la question, c'est une affirmation. Mais yango nazoloba, moi je suis un linguiste, moi je fais les langues, donc je suis un professeur en langue. Donc c'est-à-dire Ah, non, nga na posé vrai ou faux, élection ekozala te. Donc donc c'est comme ça que nous faisons. Sikoyo olobaka vrai ou faux. Merci, prophète Patrick. Okotala kaka caméra, okofixe vraiment caméra. Talelanga mpenza tantine Ekabe, talelanga mama Nathalie Mosuku, talelanga mama Mariam. Prophète Patrick, vrai ou faux, élection ekozala te na le 23 décembre 2018? Vrai. Élection ekozala te. Voilà, vous-même vous avez écouté. Prophète, okotala kaka caméra. Vrai ou faux, le chef de l'État sera encore en 2019? Vrai. Merci beaucoup. Prophète Patrick, vrai ou faux, vous avez déjà été reçu par le chef de l'État? Faux. Nazosukisa, ya suka yango oyo. Prophète Patrick, vrai ou faux, vous soutenez Emmanuel Ramazani Shadari? Faux. Merci beaucoup, très chers fidèles internautes. Nous sommes au terme de notre entretien. Prophète, nayebi te soki oza na liloba mosusu ya suka na numéro ya téléphone, bandeko bayeba koma soki bakoki kozwa lisusu bisakoli koleka na oyo. Comment pourriez-il vous contacter? Bon, ils peuvent me contacter sur les 081 que j'utilise ici au Congo, 81 97 56 044. Je répète, 081 97 56 044. Merci beaucoup. Oza na liloba suka te na émission oyo, hein, Liloba ya suka, si quelqu'un doute de ce qu'il n'a qu'à poser la question à Dieu, mais j'aimerais que bato s'associer pour que tosilisa mosala oyo. Ndenge nalobi, l'haricot, on le mange de l'intérieur et non pas de l'extérieur. Comprenez qu'il vient fraîchement esika reine de Saba asala mosala na ye, esika bana ya Moïse nyonso babatiza bango kuna, ya Joseph, pardon. Donc botikala vraiment branché sur le www.nazarethTV.com. Nous vous bénissons encore une fois d'avoir suivi cette émission. C'est une bénédiction à l'air pour plusieurs. Botikala branché sur le www, comme j'étais en train de le dire, mais sinon le test reste, examen na biso etikali. Oza na Cameroun, oza na États-Unis, oza na France, oza na Belgique, oza wapi soki wapi, fandisa bana, yekolisa bango nzembo ya nkembo. Partie nini bino bolingaka? Filme bana ntango bana bazoyemba yango, tindela yango biso. Ezala bamindele, ezala banani baoyemba nzembo wana. Sikoyo tokosangisa yango, boyembi, bokangi video, botindela yango même via le mail, botindela yango na WhatsApp, na Facebook. Tala banumero eza affiché sur le banc de vos écrans. Facebook eza kaka évangéliste Tiffany Mokwa, la princesse aussi, la humble, la députée. Bokozwa vraiment compte na biso pour nous envoyer vraiment vos vidéos. Achetez cet album, c'est maxi single na TubeCorn. Bosomba yango lisusu na Amazon, bosomba yango na iTunes, bosomba yango na Les Nazaréens d'ailleurs, bosomba yango lisusu encore moins na site ya madame Tiffany Mokwa, la princesse de l'Éternel. Moi, je dis déjà merci à mon invité. Merci également à vous tous qui nous avez suivis. Merci à Maman Tiffany Mokwa pour la coordination de cette émission. Maman Marianne Piamé, Alain Kakala à la réalisation. Merci à Yves Bolofa derrière la caméra. Merci également à Tantine Ekab. Pourquoi pas Maman Animadi. Je salue Maman Nathalie Moussibou et mon beau-frère, Docteur Enoch Mbouy depuis Belgique. Je vous salue et je pense Larsen Moloaï atikali wana kaka mpona kopesa bino basango surtout ya mboka. Soki eyindi, bobengi kaka, bolobi: "Mama Tifani, tinda fils ya papa akita place tel, azwela biso information." Surtout, moi, je vous souhaite bonne évasion chez vous. On se retrouve au prochain numéro. Ciao ciao. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo, donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Bon, tosala boye. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye, Nazareta. Sarita, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo, donc yo opesa, ofuti mbongo kuna partir ya poto, biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scoti, agence moko efungwami, nkombo nango Nazareth. Nakufi e, agence lisusu ndenge esasu molongo kuna mpona zela susu. Kuna eza mambo ya molongo te, ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto, biso tozoke korécupérer biloko ya olia. Atika boye ko, yo so mona makambo bongo na monde, bato bapesi mbongo kuna, bino boke récupérer biloko ya olia na agence, ezalaka? Mais yango ebandi. Mama leki na ngai ayebisi ngai, mais nandimi te, nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te. Mama, yebisa ngai, bapesi mbongo kuna, biso torécupérer biloko ya kolia awa? Ya solo, boutique Nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire. Tosali mpo tosunga bandeko oyo, même baoyo baza na peu de ressources, komeka koaider bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa, même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 dollars, 15 dollars. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa, ozwi ka biloko ya kolia. Mama Nazareta, Nzambe apambola ye, abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi, mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareta eza esika ya kobunga te, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa, face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Mokoto numéro 1, en face ya église catholique, ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na trois numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah non, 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 Nazareta, nzala na Kongo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Ya Mode, yo bandika na fufu? Oui, mpo na Nazareta toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingom, mbongo moke, nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya.